Quand tu es rabino, Marie Chapro TV, tu es cambou, Marie Chapro TV, tu es problème. Boya, boya, boya. Non, là. Marie Chapro TV, yo. Bana poto partout dans le monde, tu es dans 5 continents, tu es dans le baka. Basse qui tourne, tu es dans le baka. Ma soleil, tu es dans le baka. La chaîne Marie Chapro TV. Marie Chapro TV, tu es ma cambou. Tu es la chaîne Oyo, et ça, la bino, ma bien. Et la sabino, tu es bien. Marie Chapro TV, tu es ma cambou. On est là pour vous, tu es là. Wana kaka pona bino ba o wapi bolinga ka publicité na bino talema ba o wapi bolinga ka film na bino te kama ba o wapi bolinga ka star na bino bilong na bango te kama na Marie Chapro TV. Merci beaucoup en tout cas Marie Chapro TV, ba gros bisous, ba gros bisous. Merci beaucoup na balandi nyonso ya Marie Chapro TV, on est là Kandenge Zalaka na Kati Marie Chapro TV. Papa Richard Made Kabambote Bele, mon papa. Merci na babonné. Na bosa na kate, merci toujours na babonné na biso. O basala ka biso ba fifinze ba to zala. Merci beaucoup na ba o nyoso ba lingaka émission na ngai infidélité. Nazana toujours pour na bino ba o nyoso ba lingaka fifinze ba yeyo. Nebiki na bela kinde mo makasi na manda ko mona na te. Ngai o na zawana na bino. Na pesi mes condoléances na la mignonne Kalanga, la mignonne Kalanga, na ebete ka ne balobaka, musika na miso me pembeni ya mitema, na ebike to ucho perdre bébé na biso ya 17 ans, zala makasi place aux ali, toujours toza awana bino. Merci beaucoup na batunyo so bazo landa biso lelo na kati ya émission na biso. Toye pona ko beta li solo ya lelo na kati ya infidélité. Sujet li solo na biso ya lelo ezali buzoba ya mibali pe basi ya poto. Eloko nini mibali ya poto na basi ya poto bayaka kosala awa na Kinshasa. Yango na ke lombango ko presente bino ben vite na ngai ya lelo parce que bango nde to ko partager na bango sujet o ya lelo e kozala malamu malamu mingi na bango. Na ye na droite na ngai pona ko presente bino invité na ngai. Bonjour Nathalie. Bonjour Yanzeba. Na zongi lisusu na gauche na ngai pona ko présenter bino. Bonjour Messi Bokanga. Ouais, bonjour maman Fifi Nzeba. OK, merci beaucoup na balandi nyonso bazolanda biso partout dans le monde na kati ya mission na biso infidélité toza wana toujours na bino. Lelo papa Messi, maman Nathalie, toza wana sije na biso ya lelo ezali mibali ya poto. Mibali ya poto oyo bayaka kosala na kati ya Kinshasa soit basi ya poto e mingi mingi na zolo ba lelo biso basi ya kin tozo zala suna valeur te pona mibali ya poto. Mibali ya poto ba koma soki ba longona bango poto ba e vacances na kati ya kin bazo sakane na biso ba fi ya Kinshasa okoki koloba te. Et puis biso ba fi ya Kinshasa tozana légèreté moko okoki ko imaginer te. Donc ce que yoki ka ke mobali ya poto atoza ngina fiancé na yo okondima otika poka koki mobali ya poto otika pe obebi sinyonso na kati ya infidélité po landa metango landa kuna okepe balali oka ya pamba yo fele parce que bakoma na buzoba aye akosi yo mbongo za na banque après avoir ko sakanela yo alali lali yo atike lo parfum na polo asiminzela akimi azongi poto pe ba ya ebele awanakin batika ba fia batu musuna ba zemi batika ba fia batu musuna ba maladi pona nini biso ba fi ya kin tozo la ki sapa ki légèreté na biso na niveau moko okoki ko do okoki ko na ebite na ko lobela wana ndenge nini papa Messi na za sur oyoki penza li solo na nga malamu malamu pona mibali to basi ya poto ozo loba nini na kati ya sujet oyo lelo ndenge tozo sambwa na mibali ya poto. Merci maman Fifi Nzeba. D'abord, ils ont participé mawa. Au moins quelque part, so talibi en landeli pena makamba on ils a banzala. Pour moi, so naza na possibilité mo bwena o dependre na motote ba bêtise mo so e salamate. Moni lelo basia ba poto ba oya okosa ka biso. Na sens que au moins so akabelo mo $100. Au moins super. Vous comprenez? Au moins, il y a une part importante pour nous.
aussi longtemps toi na basi na biso a na bakin to souffrir na bango ba on dit ma biso na ba eta na biso ba mpiaka mais au mona ton ka ozui mo mutu mo abonga ya kosi kosi yo boy au mime mi sa mignon c'est pas na ye sans pour autant lukoye ba ndenge ya pasaka vina ye o ezakati ne za nini vous comprenez le lo ba jeune garçon belé ba zui vraiment tant ya kolinga ba sa poto mais ba zui ba conséquence ya grave le lo ba tika na ba maladie surtout ba artiste artiste tout ba koma olinga ka moi sa poto moi si wana yo linga za na mobali na ye na kati ya ndako mais tu te permets de vivre na moto a bongo ka po pesa mobali abatu pasi ka po luka moi poto luka moi polo et ya ka luka moi $100 moi code mo boye ya ka ndenge papa Richard ma dekatinda ka yo lingo zwango bongo or soko zwango na musana ndenge bayaza za bazwaka ndenge biso to zwaka quelque part raison moi fier. Oh comprends moi fier tout mon beau ya musana na ngame tant na zwango na banzela wana yango il faut moi ça sakana ngo moni so do dépendre d'un amote a ko mo sakana yo mais so do dépendre na savoir na yo na musana yo ozana moi fier mon robo donc quelque part dans le bapé bande ko basi boza tout yo teme baza trop légère par rapport à nini moi si nga na ko vivre na moi si na kabela ke 50 na kabela ke ba 30 to roza no ba to fa no peut-être une année. So te dépenses nga na salelo mais mota pota ko ya kabelo ka $100 directement. O monika li bandi wane ya na dollar e komiso agité. O komo kosa nga o mikolo papa lo bi boye basi misu ba komo kosa kutu makamanza me toke na retraite wana mobile a poto aye aye ko fana na Carrefour de gel. Vous comprenez, na ba flat na ba ngwa kitoko wana propre au mona ka ke ah monsieur me manga bisika boete OK mais wana bisengo ya tamuke vous comprenez basi ndemba obo mabiso so teli na tangu ya dana Eve muta bo makamu ninga zaka mwasi vous comprenez basi boza trop influencé na ba matériel tellement beaucoup ba matérialiste yango wana ezo sala que ba bêtise comment yango bazo exposa rabino so tali mibali lelo na ba video ya ba ya ba ya ba mutakala wana mibali ba mukia ka basi po nini ba okoso $50 or nzoto mo se za cher. OK merci beaucoup to rozongela papa okay, merci beaucoup non okina okay, okay maite parce que tozana yo na rozonga parce que na kepe pa mama na tali en tout cas merci beaucoup nga vraiment Nazongi kotoe pa mama Nathalie, mama Nathalie okindi papa Messi alobi, ye po na ye. Donc biso basika ande tozo sambo toza penza le jeu. Donc le jardin na biso vraiment ye bana nango par rapport au lelo mibali ya poto, ndenge surtout lelo toza na 7e mois bona vacances, ba koma oya bazo sakane la biso ba fi na ebite. Ndenge mibali ya poto bazo sala bongo oza mwa si loko na ngai. Donc au coquille au lobanini et tout ça la passe le loto zo sambwa et puis le loba comme na ba jema beba comme na ba caméra va même ya montre oh ya venu na kata chambre bozo coucher a ndimi a filmer yo pour lobi lobi a sakane spino a comme na poto boye moya tinde lo zeta biso ko meki na ko sambu sa o Nathalie na biso au coquille au lobanini en tout cas zo ça la passe na niveau mi ba la poto bazo sakane na biso vraiment maman Nzeba merci Ah, mon amour qui a fini ça par mon oignon soir, mon amour qui a fini ça par mon oignon soir. Quelque part, non, je ne vais pas me signer dans le bar, azo ganga naie, azo loba loba naie, wana. Ma, Atika, Atika. Moninga natali na zaboi, nga penza victime, ngai, victime vraiment. Ozalagana mo bali na yo, oui, victime vraiment ngai. Otarani na konde, victime ozana mo bali na yo. Bosalarana ye bien bo soanité lokoté mais a comme le cas la message abi mon Nicolo ko yana on anda côté po mama Nicolo a outil Bumbasha hier moyen nanu to mona na kana Nicolo non za tenga vraiment victime moi sa porte a ye mo bala zua logé na ndako do atinde la mbongo zo zo la flat mona mbala bité flat té nga mona za palen soroyé donc nga pe na victime
Ok, merci beaucoup. Tozongeli papa Messi. Papa Messi na moni kotio pozo sega makasi penda. Donc papa Messi toti kaka koloba to akize basite. Lelo pe. Auti pe kuna konja ye aba o regne. Yo yeba. Non a yebele Messi pena ba telefone na pazango. Te yeba ki moti na ngoso peso ye a mbuye pe vinai. Oh, Messi. Il y a un des problèmes, ça on a vraiment la quatrième fidélité. Les lopins ça basse à poto, mi balle à poto, baso pans à couple, baso pans à couple, na biso awa donc ils ont ça la passe mingi. Et puis mi balle en wa poto, et le gozo kamusa, et le copain dans un mituna, au moins à basan on va marier. Baso oui, et ça la gana on peut mon poto à lingue, pena mon mot sincère, à balio pesan en go. Mais on a n'aibé ça racala, les lo vraiment, et le gozo kamusa ngaï, mon balle à lingue, on a 6 heures. Na 7 heures à zo tuno. Quand il y a une photo libée, les tins de langa. Est-ce que vraiment, mon bali wana, alingio? Est-ce que mon bali, donc mon bali, on a 50 $ pesio, faut qu'on ait une photo libée, assez une photo moyen, soko, n'ébite, pourquoi biso ba jeune fille, tozo samboa boye? Est-ce que ça rapporte à passe, papa, merci, n'est-ce pas, loba? Est-ce que ça rapporte à passe, n'est-ce pas, loba? Pour un limite, yo pondozana, merci bokanga, n'est-ce pas, moni, la rondenga, na yebelio, journaliste, à ma kasi. Merci. Est-ce que nous avons un kin qui a loba? Est-ce que nous loba? Ozo qui s'appelle Mite ma basite? Est-ce que ozo qui s'appelle? Est-ce que basse mon kande basaka ma ben verre yo, merci? Et les lots moutons seront mo dépendre de la rabison totale et la rapoto. Mais pourtant, on peut en basse pour mon bon bateau. Mi bali pas mon olien bon au ming. A kanyon et farata bomio. Donc, n'habite pour na nini, tozo kende wapi. Merci, maman. Donc, dans ce qui est pour Nini, au moins, maman Nathalie, Tiazo Loba, Aébi. Au moins, de Tinga Boué, n'a linga l'issoude. Pouani. Pouani. Moi, si y a bien à Mokili, Nandimitaza. Ah, merci beaucoup, Loba. Bon, moi, c'est là, non, Loba. Moi, si y a bien à Mokili, Azate, la Kissinine. Parce que ce qu'on l'obéit, c'est bien à Mokili, Azate. Ce qui est merci beaucoup quand on le dit, moi c'est bien, ça te sait que vous allez sauter. Merci. Maman, moni, d'abord, on est aux Awana. Il y a un loba et l'or mouboué. Ton loba et l'or mouboué, moi ça bien kaka à Zana Bonzambé. Son habit, moi ça bien à Mokili. Donc quand je parle de Mokili, tout ça analyse, n'a pas fio, hein? Moi, y'a pas l'oué, quoi. Moi ça bien bon à Zate. Et ça, il y a basse au baouta, il y a ba poto, na mi bali, il y a ba poto. Au moni, auto le belo, mon bali moussousso lingé na 7h30, na 7h35, outing, outing of photo libelle. Et ça passe ingana linga, moi si mon apoto, assez en ambamo, photo moutakan en ambang bang. Moi si mon au banga. Mais moi si poba senge ba banga kete. Pepo tinda, il suffit quand il bise que. Non, c'est là, 100 dollars. Mon bébé était à 100. 100. Bana poto ba kosa bango kana 100. Au moins, baloba ba monta makasi makasi te. 100. Okaka, petit nanga. Nana 100 dollars, mon boy, na zo te la, mais ça le langa no image na yo pena. Moi, soke sokola. WhatsApp. Moni bango ba basinde bawana. Ba sokola na ba telephone na bango. Imagine toi, ils ont un téléphone noté, oh, bah, ça là, bah, edge,
S7 Edge wana o esakata dindi na samai te esaka Android na biso ba chinois ba sale la biso maoke sokwa na ngona douche po nini au tabo yazo sokola o comprendre au sa vidéo pour mon bali kuna la kieni ni ça au so comprendre ezanini émission est comme on a une fidélité tout respecter d'abord émission na biso le loso tali na carrefour de jeunes chez boss Ibra papa malamu boss na bi il y a des boss et des boss il y a matou au moins boss musu ça au vimbi ba biso eh petit boss hein ba boss au pena mais boss o ya mbongo et ça le quoi ba vieux Ibra. Vous comprenez? Alors ça, les locaux, ils ont aidé les jeunes, les locaux, les DJ Viper, les Bima, ils ont été se retrouver dans le cadre de leur monde, ils ont été dans le Congo. À qui par rapport à cité? Mais moi, je suis dans le Congo, je suis cantonnier dans le cadre de la porte, je suis dans le Congo, je suis dans le Congo. Vous comprenez? Il y a mon Nathalie, dans le Congo, il y a un souk et belé, il y a une promesse à ça. Vous comprenez? Il y a ami Yebi. Le problème de la vie, c'est plus tout le monde est complexe, il y a qui bat à poto. Et là, ils ont même mis son à ma vie, ils ont même mis son à bousso, c'est complexe. Complexe d'abord, il y a qui est poto. Or, dans le cas de la au moment où boss Ibra, son nom loba, son vieux Oyo, Nazara, Naye, moi trop. Dans le sens que, Akabela, on a été. Dans le sens que, poignée, na senga on a pété. Mais c'est un vieux Oyo social. Alinga mona muntu na pasite akenda azwa babilo ko ante ke po ale na poto non ozo comprendre o sa makamune na kin et puis ezo aider batu obi combien de familles o vie wana vandi sa ngona kata na kata ba société na sono ba société ne za babilo ko ne asali ozo comprendre combien de familles ba obika na sima ba ndeko na bango ba sala ke pa nae est-ce que amona poto bana poto kutu bayaka au moins pe a bah oui c'est pris à flat à Coca-Cola mais tant que Nathalie Oyoka moi n'a pas toyé netinga na kana moi si toko banda poto banda côté banana a tina z na moi cité. Ok, merci beaucoup, merci, merci Bokanga. Merci beaucoup Nathalie tozongé lio vraiment Nathalie na biso mais c'est le bibo ya le biso ba finde tozana na facilité ya kozwa vidéo ko tinda soki ka mobala lobi 100 ba vidéo ba sambusi ya 20 ba mbasi ba na 19 mobali moko sikoyo eloko nini Nathalie na biso et ça la ka biso bana basi ya kishasa ezaka pona souci a poto yango le lotu pesi mi bana ngo poto feve po ba sakane la biso bongo yanze ba omoni tokoki oloba nyonso tokoko sala nyonso to sala wa oui ezana ngo soki caraposa ya poto tema ezo dependre na education comprendre ezo dependre na education ya mutu mutu soka zane kaka ndumba akola na via kindumba auzalaka ndumba oh merci eza ke soko senga mbongo te tala webi eza na mwasi mususu a na Congo a mbali na ye m su nde tu tala pindu ke vana mbali no quelque part mona bonbo ka bona bazu koti bona pocha bisis $30 a pesio mais jeune fana penza azana mbali ni awa ba ba kutani na suka bazu 5000 a pesi mais moi ça supporta na ye moi ça linga ka e ka makasi. Non, ok, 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 Bazali, oh, ok, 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 ok,
bien maman. Au moni na vitesse non le par rapport à vitesse à kini ya lelo. Nanzala ya kini ya lelo. Waka Nathalie osoluba. Teto so naye poto za naye. On se connaît plutôt salaga entreprise moi pour moni wa za ndaku nanga. Marisa Pro TV za nga. Pale nanga. Biso to souffre totama makolo makolo makolo. Na type moko salaka chef moko moyibi boye. Papa benga naye. Chef moyibi onani. Chef moi yibaka ko abana ko skoke papa mbongo ko senga senga moi ça moi si ça simbili toyi o anniversaire famille moi si oye pa boss o senge ni ni to benga nae to bana ko souffrir a mais au moins na mukie na nga oye lo ko moko nge sala nga pasi imagine toi bande ko basinde ba wana au moins na kana mobile le mo apoto atinde la ke ba $100 oye la ksa ba la ksa mitaka na ba ayebi ke ngai Messi na ngai Messi na soira peut-être $1 et pas papa Richard na $1 nanga na longola peut-être 0.8 na pesa ka yo mwasi de sorte que on s'organiser moi nini moi nini moi nini ngamona tika na $2 na $2 nanga il faut na longola $1 ndenga to vanda kana na moi chez boss Ibra na Carrefour il faut na somba moi sucré o comprend kana mbongo nanga po yato azui 1 o baxele sou musus yo landela sou 0.2 nanga na tika merci bokanga zera na ona lando be me parler lingo lo banini c'est que biso ndeto za bwe mo bali nyoso ko lingo na poto o ko linge soute parce que mon se uta poto foti ndaka foto mutakala o biotinda image mo po $100 ya yango na to lo belo mo bonzambe linga mo bali o azana bonzambe ndeti ba papa nanga Richard Madeka hein ndeti ba papa nanga André Sozi no mo sali na o moni ba to bongo hein neti papa Richard est-ce que moi sina ko tele malela mais biso to tele matole la ndene po neti ngana linga lisute po yo po za mabe merci ngana mabe mais bosi nde mbasali omoni lelo ha soki biso mibali to komo tombokela da esa po eve nde muta mema ke na est-ce que merci bokanga ko talo penando za bo mosa ko manipile poni te basi boleki banyoka na kokosa omani nyoko aka kokosa eve moi ça leki na basi na biso lelo baleki imagine toi moi si auye biso ke mais si nena boy na ke retraite toke na ba mama exemple mama pa ando ke ne retraite asimbi pe saki atena na moni li solo ngobandela mingi ceci ezali solo comme lui hein ndé uto komela ngatina tika kolinga moi si na ngeza ki ndé nini ex ne mo bala ne kala na beta mo mba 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 accordenga ex ne mo bala ne kala nga mo mobala ke na Afrique du Sud et sala ke mobala lingi na moi si kuna ape moi sa boye na nga to linga na moi si abetela nga na na ex moi ke na Afrique du Sud to kabwa na boye bobe to kompe o vivre confiance wo ndambu na nga na zwa ke pa papa Richard Madeka na ke pa moi si moi se ote ka no renforcer de sorte que to s'organisera to sombra moi ba biloka msoa palen ba nin ba nin et ko sala garçon na ke ndeki Afrique du Sud a son raté a zongi nga na ebité Dieu m'attend à ma grande surprise quand né moi si foya moi ça y était ah moi ça y était bondeni lobi pe moi ça y était ah na bengi numéro moi c'est le caté ozo comprendre mou comme sou boy deux jours boy na ke pa na bango ah ndeni ni bobe o te azana ah bon lobi ke pa na ote nga oh aké pa nanga wana mutolo ba petite sœur né d'après petite sœur na ebi ke yaya soka azate aké pa nanga o comprendre oh a été mi colonios oh ya solo eh petite sœur na tellement linganga mingi nda ebi singa bongo deux jours après na ko mona en ligne na Facebook na ebi singa bi oh bonjour boni ndeni mona na te boez signe de vite puis numéro na le kateo ah désolé je compte à t'expliquer, mais na mito na non attente. Oh, lesquels ingata ka moi si mon beau lingani trois bêtes le rabon. Na bando lukana vérifier zani ne ko comprendre que mon bali né en Afrique c'est aïe à promettre et kaye à balaye. Or, ils allaient ka poanine. Voilà lukaka ba bima bima na en na battant oye. Mon bali a kimi Afrique d'ici pour à auto sala. Auto sala moi crime mon beau dans le sens que
bate ka basaka na compagnie biscuit mm-hmm. ne ba livrer ba biscuit ba devia ki container mobimba ba biscuit mobali akimi ba balé misatu ba kaboli mbongo nda zongi asela no esi la presane azonga aya bimi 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 la moitié na ngawana ex ba mosala ndini dollar o mobali ena ngosika tangu abimi na mbongo asili amoi ke mbongo ne komo ke na su na suka saini fa zonga azongi alaka kutu mwasite mwasi mkomswa ke pa ba mba bise oh eh mobile na ke atike lo bambongo ya ngo no seka eh mwasi surpre mobile nga ke ye mobile nga ke nde eh ya ke nde lo bit eh mwasa bandolela sko lingo zonge pa na nga na isi nga dollar na na ngo sute non pesoni c'est là qu'à mobile au mon côté basi basa faible donc na matière à mbongo bande qu'on a biso lilo mibali ya poto basi ya poto ba osaka na biso pona ba mbongo donc il faut nini na encourager bande ko basi bande ko mbali to lukano ko yeba ko sala musala c'est ça vous so comprendre moi so zana mete na mon écoute la kombongo moto osaka no te vous so comprendre peu importe où nous sommes, même quand on a biso basi baza trop légère parce que bazana ne loko sate ba niko lukate mwende ti mama yo sa emission mobe ni na ngwa osaka no pona mbo asate soko linga mobe no linga na voie normale mais bande ko musu ba osala ngote po anene talaka imagine toi comment même na bande la basi musu ba sara ba ekiri afandi ba osengo mbo o kapeno le kabe tonto permettez tout le cas t'as moi 1000 francs ngapelo kwa posi zoba kizenge na bango 1000 francs ba li suko zwa na o fi wana salinga baya en tout cas merci beaucoup Nathalie en tout cas minute comme pendant mon musique na li solo mora bien magetu bazo signaler dans la régie to comme pendant na minute akotanga Nathalie okoki ko pesa mibali ya poto basi ya poto conseil na biso pe basi ya kin conseil yoko ki ko pesa biso poto meka kozongi satan moi valeur auto salaka non parce que lelo biso basi tozoza suna valeur teli boso mibali yango zo mona lelo mobali na yopo kabelota $100 akabelo $50 komi problème et puis mibali na biso bazo considérer sou biso te par rapport ndenge zaraka la point nini basi bazo tambola suma ka bien te likolo ya lokoso ya mbongo yaya nze balangai bon nzambe ka sunga biso nzambe ka sunga biso conseil zaka na mibali ya poto na basi ya poto bazaka bandako na banga mabala sio loko biso to yeba atende ya ngwana tamba baya ka pesa kin batika ka basi na bango bayo pema loko baya ka pema batika ka kombu ya kamito bana basi baya ka vraiment na ba repon na bango ne baya ka bongo ye moi repon na yo moni famille na yo moni bandeko na yo ba séjour na yo sili ozongi ko rejoindre moi si na yo même mana basi a poto so baye awa baya ka pe ko pema eno baila ka mibali na biso so yo pema mona famille na yo mona famille mobali na yo so si zonga poto ke sala makambu na yo eno yela mwana mobali moko boye non na biso pe ba fia kin le loto za suna valeur te ba perception ba kombo asika ba kale so pete non moyen kutu yo loba exact zo sala passe to zo samba sambara na messi ah ye pa bi ke mibali baza mabenga pe ne bi na ngaba simba samba mais to samba ne to samba na ye wana bande ko na biso basi lo ba komo sala soni ngana na kopi na ngai alanda mobali ya poto talaka mobali zo lié enveloppe ya chocolat atelier rouge à lèvres na kat Achele na nyovi na kati. Azwi 5000 fois pese futa transport. Lobby ya kana flat. Lobby mwa sa ya. Akutu mbala kei deja. Lali. Asili sili ya posa ni nyonso. Mwa sa katikande ba pese nga envelope a chocolat. Oh, tono wakio kufongola. Ah, eza katba 4000 na somba demi. Afongola bakuti rouge lève na nyovi. Donc tozo sambo bandeko na biso abasi baye bandenge ya kutambola. Salaka na mwe loko na otele misa mwe loko na oti. Nzamba kosu. Merci beaucoup, tu comme vraiment cochité, tu comme presque na fin mission na biso. Papa merci beaucoup kanga, nazo zela kama ba dédicace, magete wa komo sinalinga na régie, tu ebike masolo obete zali, tu ko beta beteza na webele, mo ba mbote na bato ba linga ka merci beaucoup kanga yeyo, ba mbote ko sala bango penda bien makasi. Ouais, merci maman.
Merci beaucoup, les dauphins de la presse en ligne, yeyo Molobel Nabino, donc tous ensemble, Bambo Tenanga Karana, Papa Richard Madeka, Papa Malamu, ba condoléance na la mignonne Kalanga, Mbote na yo lisusu Jovelino Diapanga Miguel Angolais le plus célèbre, mon vieux André Sozino Ilunga, Papa Nanga Pena donc. Namoni lisusu masa nanga Fabiano Fanta namoni bandeko baza tellement belé bagi basket mokonja de continent namoni oasis beauté naturelle ping yong maître Charlie Kinke la lingua la oye judoka international na kata ba France bozé belé de ki de canto namoni ba Freddy Boyata lingo molende kokumbo l'étudiant noir. Merci Tose Bele, tous s'abonner massivement à Katia Marisha Pro TV, car on a vraiment site Nabiso, chaîne Nabiso, et puis ça va être information qui toko, ou là qui sera une émission qui toko, et puis émission Mboué. Merci na Yolo, maman Ndengo Yambinga, merci na Cordon Zaza, merci na JPS, merci vraiment na Régime Obim, Richa trop Mobimba. Donc, Yarolo Bela Koute Zate, même maman Mignonne Kalanga, et na ngana bosana. Nangi pena na bossa na Sandra depuis Londres, ma conseillère privée vraiment donc na ozela kaka utangwet na ozela. Ok, merci beaucoup toi na maman Nathalie. Nebi ke tokompenda mbangu mbangu moins 5 3 et ça nga moins bien. Pardon. Merci beaucoup nga nozongela yo. Donc merci, merci, merci. Wana vraiment vraiment ba tindate to boira bango ndeni. Bao salaté, bao salaté, moyen au bord à bango exacté, bao bête à ma bébé, ce pétobé, la bango ma bé, le fonga ma fonga melayo, et sa bongo, bambo te kaka, na mon boss à moi, papa Richard Badeka, papa Zala, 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 Babi Nathalie, ti na ti, tozana bango, to ki ma tête, tozara na bango. J'y pèse vraiment mes condoléances vraiment, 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 Marie Chaproti, mon bateau, le lana yo longo, à Kalanga, Kalanga, ou et tout, la mignonne, ou et tout, Kalanga, Kalanga, ou et tout. Babi, maman, condoléances, comme place aux alli. Alors merci beaucoup au bois Kalibanga no bosanaki. Tenanga na pesa merci na espace oyo vraiment carrefour des jeunes ya boss Ibra hein vraiment vieux moko solo la bien et puis na DJ Viper au pena azo salanga pena donc on a évité la évité DJ évité yango pena. Merci beaucoup, merci beaucoup. Tu as commis vraiment la souka et mission en biso. Quand on est à Kati, à Marisha Pro TV. En tout cas, le but Didier Viper, Zala, Zala, Nengo Zala, Kaka, Didier Mobogar, Didier Morotai. Donc, Zala, quand espace Ibra, mon grand frère, mon yaya, mon boss, papa Ibra, Bambote, Belé, place aux Ali, na pesi Mbote, Nangaï. Na la mignonne Kalanga mes condoléances le sous na la mignonne Kalanga na pesi mbote na mon boss de boss papa Richard Madeka papa de moi même papa Otolinga mingi na bosanite Guilain Kambi Force One Guilain Kambi Force One papa eza nini eh yo bongo na ngai na bosanite balobi mimintumba mama na Niki na Benedict je vais à Chuda garçon moko bio na sima caméra na bosanite ya zaza mobali ya mwindu je passe mes condoléances mon chef mes condoléances place aux ali na ebete toza toujours na yo to kozala toujours na Marisha Pro TV nde makambu bo s'abonner à la prochaine bye. Kande toyebi saka bino Marisha Pro TV nde likambu Marisha Pro TV nde problème boya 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 non lela walobi Marisha Pro TV yo bana poto partout dans le monde batu balanda biso na 5 continents kaka nde tolobaka basa kitoko na kati ba pesa bino masole elengi bozo sepe na ngona chaîne Marisha Pro TV babi Marisha Pro TV ne makambu tala ka chaîne oyo esala bino ba bien elaksa bino bilonga bien Marisha Pro TV nde makambu on est là pour vous tokozala wana kaka pona bino ba o wapi bolinga kapibisite na bino talema ba o wapi bolinga ka film na bino tekama ba o wapi bolinga ka star na bino bilong na bango tekama na Marisha Pro TV. Merci beaucoup en tout cas Marisha Pro TV ba gros bisous